Naza na fier ya kozala accompagnateur ya King parce que omoni lelo so babi bacompte parmi surtout plutôt les deux premiers wana toexagéré parce que les deux premiers baza te, les premiers ezalaka moko hitmaker. Nga sikoyo na accompagnaka ye, eza fier makasi. Ti lelo musique ebetama nango na mikili, mais ezalaka sikoyo interprétation. Na jonga. Na jonga, oui, ya interprétation. Bafille na biso toassiste bango mpe parce que tant toassiste bango nde tocomprendre musique ebetama nango na mikili, mais ezalaka interprétation, originalité nde biso moto akozongisa yango. Mais interprétation ezalaka nango ti lelo, bavieux babetaka na bango, nakotanga bakombo te mpo bavieux baza ebele, mais originalité ya musique nde biso moto akozongisa yango sikoyo. Kena bon, bana lelo musique ezongi na mikili, hitmaker abeti bâton, ma efungwami ya kotikala na poto parce que ngai naza motu moko, ngai naza musicien, même orchestre momba bayebi ke ngai naza musicien. Eza kaka te presque moto ayebi te na bavieux Gino na bazagalo na bayawili na bashume na mbona, bayebi ke pecho wana na basusi nde asala succès na mama musique. Donc otikala mikili te, atolakisi nge eloko nini, otikala te. Lobi ezalaka ezala lola, so eza lola nde yango wana tikali, mais so eza kaka poto kaka nde ezalaka osombaka lipa na mbongo na yo, osombela mba na mbongo na yo. Bana Congo, bana mboka na biso, tokutanaka awa na Business Class. Ici il y a jour, adresse eza kaka moko, boulevard Jubilé numéro 39, awa na kati ya Bela Bruxelles, mboka na biso. Ici il y a jour, okokuta tous les bana mboka. PDG Ebreyo chez Business Class na Bruxelles. Business Class, le meilleur de Bruxelles, boulevard Jubilé 39, chez Placide Ebio. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Tumba toyelaki yango, donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Aïe, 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 aïe! Ndeko ya Congo, tala agence ya voyage mpe immobilier oyo ezali na assurance ya kitoko, yango oyo agence Orso Traveling. Ezali na baservice mibale. Ya liboso, service ya voyage oyo soki okoti okokuta bazali koteka babiye ya voyage nyonso, mpe lisusu bazali kosalisa bato assurance awa joli kitoko na ndenge ya deux fois te. Tuna ngai nini? Assistance ya visa. Awa nde bosolo ezali mpo bakolandela yo joli kitoko ti okozwa visa na yo mpe osombi biye na yo, oke pepele mobimba ti na destination oza kokende. Agence Orso Traveling bazali lisusu na service ya immobilier, c'est-à-dire masolo ya kosomba bandako, koteka bandako mpe koluwe. Bango nde baza na professionnalisme makasi. Yaka awa okonsulte bango mpo awa okosomba ndako ezali na baproblème te, okozwa mpe ndako oyo ezali na mindondo te, mpe okofutela na ndako oyo kindoki efandaka te. Adresse eza kaka se moko, Orso Traveling ezwami na boulevard du 30 juin numéro 369, commune ya Gombe, référence Kin Marché, ex Pelustore, en face ya Sonas. Soki oza na besoin ozwa ba information nyonso, okoki kobenga bango na numero oyo: plus 243 91 0085 008, to mpe okoki kokomela bango na boîte email, obeti kaka orsotraveling@gmail.com. Oza mobimba awa na agence de voyage mpe immobilier Orso Traveling, baza na professionnalisme na ndenge ya deux fois te. O tolobaki te, tolobi garde bandi na yo. Bienvenue dans votre site Fimbu na Fimbu News avec votre humble serviteur Valdi Tambwe. En tout cas, Bana Poto, Bana Mokima, merci pour votre patience, confiance qui est souvent justifiée par cette disponibilité de nous suivre. Nango totia ba vidéo na canal nous préféré vraiment en tout cas merci. Nayebi que boza ebele ya kosakante nazwaki ba message ba appel bobi après avoir kosala ba tour na wana ba parcours na kati ya ville province de Kinshasa zula biso pe ye yango nani avant na présenter bino ye tika nga na saluer les champions Caps Kapanga Loma la Rolls le motivateur de tous les motivés motema mama na biso Lisette Lokange babi ifoku mwasi nzambe na pesi ba bon rétablissement en tout cas nzambe azala na yo mère pour santé ninga na ye moke pourquoi pas euh, Roger Ndonga le grand colonisateur le grand colon na Hervé Malenga papa français bana poto bana mokili mobimba euh, lelo pena nazaka na kati ya victime euh, nana Junior Mutugwa sepeleliani bebe nanga sivelema mon amour eliani mama bana sivelema lelo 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 eza libeba lelo oyo maître kazi lelo eza libeba lelo oyo sedu mobedi maoyo gwabo ndeli yo lelo bobima lelo asimba ata na libo na liboko Gauthier Lubowa elenge eza yanga na yo Kelisa Rosso naza ya ngai eza likambo ya kogere bolingo likambo ya kogere bolingo Manu Matondo Luc Makanaki eza libeba lelo oyo yazalaka na vie na ngai Roger Ndonga le colonisateur. En tout cas merci nayebi ke bana poto boyebi diama moto kosolola mpona mokolo mwa lelo tikala napesa nanu mpena Junior Mutuka mbote ebele. Mbote na yo Valdi Tambwe. Boni santé. Santé normale net na film. Na kati ya kin intégration ndenge nini? Okoma deya mikiliste. Ouais, tokoma ba mikiliste sikoyo mais tozongi sous ba kinois. Voilà. Intégration ngo eleka ndenge. En tout cas, par la grâce de Dieu, eleka pepele. Omoni kaka kin eza ya bana kin. Ouais ouais. C'est mwana mikili. Ata tozongi mama mabela bakoko tomona basouder baosoude bacar baajuster sa babono na bango bamécanicien liboso kuna mwana maki azobelela donc sisi voilà kote mosusu ngolo moseka ngolo moseka herve malema ouais voilà ouais oh ntango moto amaki na baplat bani akatani ya kosanga te junior motuka en tout cas merci nde ondimi na kozala vraiment invité na so mokolo ma lelo tu es compté parmi bato vraiment baza na talent oyo ezali kose justifier eh, mosala kitoko nayebi te avant tokota vraimen na bain ya masolo nyonso mokolo ma lelo okoki kobetela biso nini façon moko ya moke donc naoba nini eh, brièvement parcours ya junior junior awutaka palais na victime oyo azalaka na banzela mosusu alekanaka. Ouais, Valita, merci pour la parole. Nasi nasi na beta beta pe mwa parcours pa bato mosusu. Ah, na film na film siko oui oui. Film na film na moto ya makasi. Euh, en tout cas na beta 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 na beta pe na ba Brazzaville euh, déjà na l'an 99 2000 na beta na Brazzaville na beta na beta pe na nayemba pe na studio moko kuna na ba l'an 2000 na Mongali na studio master et puis na Kin awa pe na beta beta na beta pe ba video ya Congo. Naleka na ba mouvement moko boa vida na Matete kuna et puis euh, na Matadi pe nabetaka na ba 97 98 bongo na mwa eh, mwa kokodikoko na ndenge eh, bane wana otangi déjà biso bleu blanc ouais nga mpe bleu blanc kaka mais nazo rode déjà euh, oyebi kaka nde ezalaka mambo misiki et puis voilà mais nabeta beta beta mona ntanga baparcours nyonso ya te mais mais kombo moko etike nga na do ya Congo toyebi ye vraiment c'est un maestro osakana te bénéfice nyonso apa na ye. Bon ye mingi mingi mpena alakisa biso ba impro que so bapesi yo vocal osala yango boye et puis alakisa biso ndenge nini bayibaka nzembo mpo komisa yango nzembo mosusu ozomona ozota mosusu elemande elemande trop matata osala yango forme mosusu ebimi nzembo mosusu sans moto ayeba yo nde fo explike motu ke nzembo nayibi yango awa voilà. Oye eh, victime ya intégration ezalaki facile ou comment malgré tosala ba parcours déjà mpo oyebi style ya mwa king eza mwa dose okokemba badose yo esalaka ndenge nini intégration wana? Ouais, intégration na ngai ezalaki normal, ezalaki facile parce que na travaillaki makasi na na palin avant naya nazwaki na temps nabosaki na vie na ngai moko mpe ya son âme Silauka azalaki claviériste ya Félix Wazekwa ye totravaillaki na ye mpona ya orchestre et puis euh, nayaki mouvement et puis euh, nasali test boss azwi ngai et puis voilà eyaki nango normal eyaki normal. Ezalaki na baneni wana? Nakotaki mouvement na 2000 euh, na fin 2007 début 2008. Wana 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 arsenal de belles mélodies. Wana nakotaki nakotaki droit chemin kaka. Droit chemin. Arsenal de belle mélodie wana biso ti lelo, donc voilà. Arsenal de belle mélodie, ozalaki oassistaki, nayebi te. Nassistaki, nasalaki vocal moko: okotanga lokola lipa batula mwamba na monokwa moto nzala. Te, wana obongo voix de coq te, pesa bango mpena baolga mbimba baotala yo ya pembe cheron. Olga Mbimba ya pembe cheron, grand pote mère ya vieux na ngai Robert Bikakala. Nayembaki: oui bebe na ngai Alex Fumuti na ngai, okotanga lokola lipa batula mwamba na mono ya vocal ya kala. Tobika fona asala ngo na ndenge moko. Voilà, oyo na Accident de belle mélodie. Voilà, moto na totindika lelo eza libeba parce que yango eza vitesse mosusu. Ça dépend vitesse na vitesse. Sikoyo ezalaki du sikoyo vitesse echangea. Lelo okomi mature, tokoloba yango lelo Junior Motuka azobimisa banzembo, ezoyembama na kati ya mboka, na communauté, pourquoi pas na Afrique mobimba. Nyonso wana eza mpo ozalaka pembeni ya King oyo vie na bino azo encadre bino na makambo tu. Maravilloso. Mais mo ntango ovandaka na palais, po problème yango na moni wana ti soir bato ebele tomona na bacommentaire nde bato bango komisa wana mwa mwa litio kobenga yo ntango mosusu accompagnateur ya King. Est ce que mpona yo eza d'une façon péjorative? Est ce que okitisa yo vraiment? Naza na fier ya kozala accompagnateur ya King parce que omoni lelo so babi bacompte parmi, surtout peut-être les deux premiers wana, toexagéré parce que les deux premiers baza te. Les premiers ezalaka moko hitmaker, nga sikoyo na accompagnaka ye. Eza fier makasi, esalaka nga suka na bien ntango toningisaka baafrike, ntango totyaka bamicro, bato bazoyemba, donc esalaka nga suka na bien. Donc lelo déjà toza na mwa nteke moko na ville wana na Dorge, et puis elobi toza na bango na Maluku. Donc voilà, esalaka nga bien. Esalaka bien. En tout cas, tomona Fally mpo babeta tokos oyo ezalaki bongo disque ya bastyle oyo mpena ezalaka mpena mingi aa na King te. Mpona bino bamusicien, mpona kointerpréter to komanyola ndenge babetaki na studio, ezalaki epesa bino badifficulté te? Bon, na nayebi ozalaka na mingi na leader, ata ye mo King so aza te, yo moto ogéraka bamakambo. Ouais, nebandelaki mwa difficile, mais toyaka koaméliorer. Tozwaki mpe biloko nyonso bato wana basalaki. Neti nga nasalaka babiloko ya bakeblak, nasalaki babiloko bamasa moko ya Nigeria boye, so nabosani te, ayembaka na anglais boye. En tout cas, tomaîtrisaki yango. Ebandelaki mwa difficile, mais ti toyaka komaîtrise yango, voilà. Merci. Oyaki lisolo kaka ebandeli, Junior Motuka. Valdi Tambo. Ozalaki na Paris mpona kobeta concert ya Hotel Accor Arena ex-Bercy. Bobeti yango mpe nde ezalaki malgré badifficulté. Toyebi bras de fer oyo ezalaki entre baorchestre na bandeko na biso babengaka barésistant soit bacombattant, mais Nzambe apesaki kaka chance wana, vraiment concert ezwa ebetama. Nayebi te mokolo wana ozalaka na ndenge nyafa tokota na masolo. Bon, en tout cas, na YouTube kuna ezopela. Totalaki kuna ezopela, mais esprit eyaki nango mwa posé. Toyeka na esprit positif parce que toyebeke toyei kosala boulot. Et puis avant tokota wana, sécurité eyaki makasi malgré bamame mame mame mame, mais et puis tomonaki bafanatique na biso to bacongolais to baafricain, en tout cas bayaki na concert parce que bapikoli moto mèche na moto, bakati moto chaînette. Makambo esalama na Victoire. Akota na salle, oui, makambo esalama na bavictoire oyo tobengaka bato ta mosusu bashege, bazoyiba bato. Mais jour wana esalamaki na Paris, eyaki makambo basoni. Tomonaka bandeko na biso moko kaka babutela bandeko mosusu bachaînette, baperruque, bachapeau, mais bato bayaki na mposa bakota concert parce que valide moment. Faut toloba eloko moko, bato bayebaka te ti lelo musique ebetama nango na mikili, mais ezalaka sikoyo interprétation. Na jonga. Na jonga, oui, ya interprétation. Bafille na biso toassiste bango mpe parce que tant toassiste bango nde tocomprendre musique ebetama nango na mikili, mais ezalaka interprétation, originalité nde biso moto aya kozongisa yango. Mais interprétation ezalaka nango ti lelo, bavie babetaka na bango nango, ntanga bakoma te mpo bavie baza ebele, mais originalité ya musique nde biso moto aya kozongisa yango sikoyo. Kena bon, bana lelo musique ezongi na mikili, hitmaker abeti bâton, ma efungwami, voilà. En tout cas, napesi ye mbote esika azali, le King Aigle trois fois asle. Junior Mutukwa, ozalaki na mikili, nayebi ke wana mpena okoyebisanga teke evali te. Natalaki te wana banyonso bakango lokuta po distraction mosusu ezalaki te sauf YouTube nde bozalaki confiné. Bongo tomonaki nde bandeko ebele, mosusu akati suki kovo, mosusu atie mandefu, teinture, alati kazaka, abakisi su manteau likolo, mais na Kinshasa atie kiti po asala bacritique, critique d'art ya mabe te. Kocritique ezalaka mabe te, mais bacritique yango nde okende lokola bamwa baacharnement quoi. Tomoni bapanzisa yango ebele ya mboka nde banda koetale bino. Nete Junior Mutuka vie na wana ba séjour non Europe ezalaki ndenge nini? Na difficulté kaka nde tondo oyoka ke place olala eza te. Non, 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 ba séjour ndenge elekaki pepele na Europe, moi nga nayo comprendre eloko moko. Ça fait au moins dizaine d'années bato balobelaka mingi biso, et puis na comprendre ke balobela biso parce que towana hitmaker, parce que orchestre eza ebele, bato baza ebele mpe balalaka na basalon nde bato baloba wana, mais balobela mpe bango te. Ezalaka kaka biso, kaka biso. Bobimisa nzembo moko boye, bato mosusu babimisa mpe album te, bakipaka bango te. Donc eza kaka na babambaka libanga kaka na nzete na manga oyo etela. Toyaki na mikili, toyaki pepele. Ngai konaki na Belgique, nayaka France koya parce que nana na famille na France, mais siège na ngai na Bela. Ozomona moto to azalaki pepele, et puis ezalaki na demande ya biso parce que mpo eza tuna to tozonga, biso tozonga kini, mais biso omoni ndeni bovanda na bino nanu to bozonga. Oyo alingi azongi, oyo alingi avandi na ye. Donc demande ezalaka déjà? Oui, donc bato ebele bangi na besoin bavanda na bango, baséjourne bango na mikili. Moto alingi ozonga mwa avant moke, ngo azala ta mosu maître besanga nde balondo to na to chef ya télé na biso. To totikali wana na besoin tovanda na biso, et puis tovandi mpe ti baséjour ekoki, et puis baconfirme ye, et puis badéconfine lisusu nde tozongi, voilà. Nonobstant ke toyokaki mo basoubresaut wana, toyokaki bamessage wana ya déstabilisation mpo lokola campagne vraiment. Mais toyoki su bavérité mosusu ebima na suka yango, baréunion mpe esalamaki nete so assiste ta na réunion moko ke bandoko mosusu mwa influence ke totikala na biso boye na boye, biloko mwa bongo. Ah, te, en tout cas nga moto ayebisanga eloko wana aza te. Et puis moto ayebisanga ngo ayebi diake na olinga te ya kotikala na poto, parce que nga naza moto moko, nga naza musicien. Même orchestre momba bayebi ke nga naza musicien. Eza kaka te presque moto ayebi te, na bavieux Gino, na bazagalo, na bayawili, na bashume na mbona, bayebi ke pecho wana na na susi asala succès na mama musique. Donc otikala na mikili te, ata olakisi nga eloko nini, otikala te. Lobi ezalaka ezala lola, so eza lola nde yango natikali, mais so eza kaka poto kaka nde ezalaka osombaka lipa na mbongo na yo, osombela mba na mbongo na yo. Okekayo. Okende kayo. En tout cas moto ayelanga lisolo ya bongo azalaki te. Na ndenge ya Nzambe, vraiment, moto ayelanga lisolo ya bongo azalaki te ke totikala na biso te, azalaki te. En tout cas nayeke bato ebele vraiment babenga, babi na ngai départ ya bandeko wana, bato bandeko ebele badongolo miso, bandozela ntango mosusu bandeko batikali na F'Victeam baya balarge, baloba bilobaloba, bakosa bamakambo. Mais nayebi te, ngai na rapena mokristu, natali émission ya bandeko, malgré tout bazo attaquer fe na biso Jino Oliaki Deya. Bon, namoni mpena baza bato faye baloba nde bato baza na mposa baloba, balobi mpe. Nayebi te, yo gérant ngo ndeni? Bon, nga sikoyo Valdi Tambo, en vrai dire naza na précision mpena ya makambo bango balobi te, mpo nalandi bango nanu te, et puis nayebi te soki bakoloba na nani. Tomona de batitre, bandeko mosusu batie mpe na titre ke leye na poko ekoyinda, bati sikoyo tokopa te, likolo ezoyinda te, bomela mai na tonga. Sikoyo nga lokola naza na précision te ya kolandela kendo bamasa balobaki boye, bazongisa ye boye, yango moyen mpe nalimbola eza te, parce que makambo ezaka afoloba likambo fo tala balobi nini awa. Sisi. Bonga mpe na na précision, ozomona makambo balobaki nayebi te, nakoloba mama n'importe quoi te ou n'importe comment te, voilà. Junior Motuka, lelo nga na oconfirme banyonso baotala biso ke oza parmi bamusicien bayebani na kati ya Victime, mpo oza na soldat. Tu chantes très bien selon moi, avis ya motu vraiment bo respectant. Selon moi, Junior Motuka ayembaka bien. Nazo complimenter te mpona kenda bord oyo le champion Caps Kapanga aloma la Rolls, nalobaka vérité. Junior Motuka, tokoka ye moto na radio to na télévision ke bamusicien Fally bayebani te, esalako ndeni? Bon, nasolo biloko moko sikoyo, ça fait au moins dizaine d'années balobaka likambo moko wana, balobaka likambo moko te, balobaka makambo na biso. Touti poto, tolalaki na balabala, na salon, tozalaki na bato na bamomi ya bato, toyebani te, totambolaka makolo. Ata bamoni otambola na voiture, bazo biso otambola makolo na te. Soki to bato eza na de tanto bamo moto atambola na voiture, mais biso Fally batambola makolo, mais moto atambola na voiture atambola. Eza eloko moko boye. En tout cas nayebi te soki na gérard ndeni. Donc eza kaka basentiment bato mosusu, mais nga, mpo na ngai vraiment, presque bato tout bafélicita ngai na boulot nasalaka, voilà. Mpo na nga, mpo na ngai, bamasa mosusu mpe basalaka bavrai boulot. Puis voilà, wana eza kaka makambo nde oloba makala, nayebi te soki lelo oloba mabongo, voilà. En tout cas masolo eza mwa ebele ya kobeta, mais oyebi ka lokwa toza ya kotelema vraiment lelo, tokokende yango mwa moke, mais baquestion mwa mibale to misato etikali lisusu. Tobeta mpe lisolo na yo moko, eh, tobeta mpe lisolo na yo moko. Otya Poisson d'avril, en tout cas nzembo wana, Junior Mutuka, nayebisa yo, nga na natif ya Kisenso, nabotama na Banga Moyo, Golf Gizola, deka matériel. En tout cas napesi yo mbote kote banero mbungu, kote bato na nga tu wana kaka. Oyebi, na Banga Moyo, degré Poisson d'avril ebeta yalizaki te. Ekoma bon, nayebi te, ekoma nakoma ntina niveau nakoma mona komela yango mpe déjà, c'est comme si ebioki nanga na banganda nyonso Banga Moyo, mais dego ozobeta suka. Ouais, c'est quand na Banga Moyo te. En tout cas, Poisson d'avril ebetaki. Tengaki soleil, la charité bien ordonnée commence par biso. Na banda na Paris. Na comprendre, ouais. Na comprendre, mais ngamo mpe surpris. Tant tozoki mikili kaka nasala émission moko nanga nanga nayemba lelo lelo na bato bayaki liboso basanga bamasta bazokima, ozomona nga nayemba lelo lelo, mais bango bazongisaka na Poisson d'avril. Donc lakisaka message eyaki capté. Bato kolobaka ta mosusu disque wana esimba te, banzembo esimba te, bango bakende na niveau ya nalingaka yo na ntongo. Donc eza niveau moko te oyo eza Fally Ipupa Dicap la Merveille. Mais nzembo yango mpe ezwa mwa ampleur makasi mpo au moins mpe featuring na grand nécessaire, oyebi. Oui, ezwaki, à part featuring, ezalaki vrai, ezalaki nzembo ya bien. Si si. Parce que soki osali featuring, soki eza faux, nzembo oyokana te, ozomona, parce que eza ya magie te, eza kaka bosali mélodie ya bien, nga nayembi bien, bos aye so amateli nga kitoko, donc tosali boulot ya bien. Esala te mwa eloko mwa moke mponga mona. Bamasta bazo kimanga po ete mwana nga oyo etache te bisengo na bango maoyo naza na orphelinat ya motema na yo. Badocteur ya lamu bazofutela-futela ngai, kaka yo nde okoki koadopter mon bébé, sentiment na ngai. Papa longolaka jamais chapeau na ye liboso ya bakonzi ya mokili oyo. Nakasi simple coiffeur, nazwa privilège ya kolongolisa pape chapeau na ye. Mema ngai yo, mema ngai yo, mema ngai yo bisika nyonso olingi. Kumba ngai yo, mema ngai ye, mema bos mama vicheso ketchup. E naza yuma te mpona bolingo na yo, naza yuma te, bolole pete o bolingo na nde ezoniokola nga. Eloko yango sikoyo, yango wana tala mabe ya kosakana te. Poti bainfection, garantie survie na ngai ekomisaki ya mungwa contre bahypertension, bahypotension ya amour. Nakomi voleur sur la porte ya motema na yo, tatouage ya mawa na ngai ineffaçable. Yogoma bolingo na nga disparu, maoyogo na nga disparu, Prince Tukuzu na nga disparu, Lito de Kasroka na Ngola disparu. Merci Junior. Voilà. Merci Mutuka. En tout cas, nayaki bato ebele babetisa mbongo na bandako. Là je vois ve nanga Olivier Mutondo, double nationalité, na père nanga Roger Rodivava, nationalité hollandaise, bavanda na kati ya Belgique. Pourquoi pas l'assistance ya Yemei Mayele Sadiki, babiye nde misapi madakadaka na Afrique Info. En tout cas napesi yo bambote esika ozali. Junior Mutuka, yo soki ovandi, obi osala analyse mo rétrospective, okwea sikoyo na Poisson d'avril, yo mo monaki nasala travail ya makasi, c'est comme si Ouais, Poisson d'avril, il travail moko en tout cas bien fait, vraiment. Moussa, ça marche bien. Ça, ça marche bien. Ça marche bien. Très bien. Parlons de l'actualité avec Chéri je t'aime. Ouais. Ok, côté on a moins vraiment promotion. C'est là la moke. Bon, Chéri je t'aime, oui, Chéri je t'aime, en vrai dire, et bandi na confinement. Bon, à part confinement, mais bandi koleka kaka mikolo na TV. Bandi koleka lundi. Lelo toza samedi, donc ya 5 ou 6 jours. Omoni topesa yango temps parce que awa na Kin nzembo ebimaka so bandi oleka na TV. Na logique, parce que Spotify wana bato bakoka bango yango te. Bayebi kokota yango. Batangisa biso yango. Wana bato bakoka yango te. Ozomona ah bato batalaka so bandi oleka na TV nde bato bacomprendre kaka moto babimisi nzembo. Donc eza, c'est un peu ça. Lokwa nzembo bandi oleka na TV, topesa yango ka mwa un mois moko boye nde tokocomprendre. Mais bato basepeli na nzembo déjà, gloire à Dieu. Mélodie eza kitoko, maloba eza normal, voilà. Nayebi te, je sentais moi dépaysé moke te ke osigne mpena nzembo, mais eke lokola Poisson d'avril te, King ayembi te, esalaki yango faux te. Bon, esalaki faux mpenza mpenza te, parce que toyokanaki bongo. Ozomona Lokola tokana ebongo eza production F victime esali nango fo te. Soki nde toyokanaki te nde mabe. Mais toyokanaki avant tobanda oyemba. Voilà. Ayeke eloko koloba wana télévision te mais ye moko mpe via biso abi mais malgré tout naza te mais namoni tokos. Napesi motema na ntango mokala. Obligé. Olga Bimba ozela ngo. Nga nzoto natikali pamba esi basurnome ngai litabisi ya la vie valeur na ngai esila na quartier mpo na bolingo ya lito sante na ngai ekenda exil na mboka basusi molimo na ngai na nzoto basali deja remise reprise me amuno eza kaka atoke mosika na ngai nalingi yo kaka atozonionga ngai nalingi yo kaka sheri yo motema de moi sala ozonga pardon mpo soki ozongi te nakoa pamba moto abeli liboma bamemake na cnpp babikisaka malaria na vitamine te na midol te kasi na kinini nabeli bolingo ya lito kisi ya maladi na nga présence na yo nde obligatoire guérison motema na ngai eza yo kaka bebe yaka pardon sala ozonga ye soki ozongi te nakowa pamba posa na yo epa na nga eza kaka love na ngai eza yo nalingi yo kaka voilà Olga Mbimba kote olongoli yango aka na boka na suka eh, nalingi ye kaka en tout cas na ngai eh. emeki kobosana yo malheureusement nakoki te basouvenir eleki motema mpe emeki kaka koboya yo ok eza yango mosala punda nasengi ya bandon absence na yo liwa na ngai lito de castro présence na yo nde bonheur mon amour lito motema supporte supporte badéception ekomi overdose à quelques mètres ya liwa ordonnance ya médecin esengi présence ya moto oyo eza donc kolela na kolela si si na santé mais yo mpena comme si oh, kolata vraiment incarnation king mpe ouais. en tout cas na incarnation naloba po ebukeli wana nkaka mpona ndenge bakote mosuku okende obe mbango bokaka onana kaka mais eloko mpe eloko moko mpena en tout cas bawarrior baotala yo baotala ngai nazomona bapie wana na parking evandeli wana mpena bebe yaka litosala ozonga ye soki ozongi te nakoa pamba pardon yaka de castro mon amour ngai yo lito nakoa pamba napeza motema no affection epeze 0 kilo me bolingo no eza kaka memo na ngai emeki voilà merci nayaki bato ebele baotala biso baye louison drama grand prêtre ya lisolo louison drama napesi yo mbote eh, babi nouveau marié ya louison drama napesi yo mbote herve malena papa français hmm, sikoyo junior motuka problème moko eza mpena euti mpe na kati ya motema na ngai moko oza produit la chanson euh, chéri je t'aime eza produit ya f victime so nayebi te promotion esengaka nde olobi lisolo ya télévision te fo yango baproduction mpe ete kote na bogere yango nde na f victime bon euh, f victime autorise biso prix production ezali oyebisi kolo label oyo ezali boss na biso fali mpo batikap la merveille et puis autorise oyo esali boulot neti sikoyo déjà faut tokale date moko eh, na osala eloko moko na bakote ya, ya mbinza wana epai ya moto na ngai eh, ya ison ya ison l'ami de tati chimbulu nakobetela mwana junior motuku interprète fali pupa redi ya misi e mandelu système kala mingi te ah, epuis nakobeta mpe banzembo na nga mpo obika nana mwa de nzembo déjà mm. voilà kala mingi te nakopesa date et puis voilà nga linga biso na musicien nakobeta mpe loko moko abosani pa john kinanga susu bakota bamaluku bakota bamaluku nakobeta eloko pa john kinanga bakota wana kala mingi te nakopesa badate wana voilà nga linga so na okumisa motu bato bacomprendre otangi trois personnes otangi fali pupu otangi euh, madilu système mm. euh, na redi amisi pardon tangela biso bango na loyembo très vite lobi tolakaki mokili tokokabwana te lelo ekomi nde tokabwanana. mpo na ngai. Tala mwana moto awa wei na makanisi Nzambe ata batumbi nyonso ebandeli ntina suka nzala ezikaka te etikaka kaka matambe elikya na nga na kozela se ochange idee jita bandeko motema pasi yoka nabeleli nsima romasia yebisanga maloba oyo ya basantu. Madilu système. Voilà. Madilu système na biloko na ebele moko na yebisi. Nalinga beyanga wana obwakeli bato te. Obeyanga madilu. Eh, c'est le beyanga. Ofela. Ofela. Iyo ofela mama ye. Iyo ofela mama ye lelele. Patrick Mangasa, pardon sengela ngai pardon na ofela ye. Fiancé na ya liboso, yo nakoma lelo ministre. Oyo ya mibale o, yo nakoma lelo docteur. Oyo ya misato, soki akoma homme d'affaires. Ofela la misère divisée. Baboti bayo balingi nga te o. Bango ba nzambe ya se. Wana mobali baponela yo. King, king. Naza wana. King. King eza ebele. Le monde, le monde est trop matata. Au moto asala le monde eza yo nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Nga Adamu, Adamu pe na Eva ye. Présence nyoka na elanga vraiment tata. O moto asala le serpent eza yo nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata kata. Eh, motema de mer bolingo ezwi matata. Susi na kati ekomi kuluna katakata. O moto asala motema eza yo nzambe tata. Kita okata po mokili trop matata. Merci Junior Mutukwa. En tout cas, l'État, voilà, bilongo, voilà, moto komo sakana, on a bescagné. Ouais, ouais, il y a que battre belle porte à la biso vraiment. Continue non? Ka bébé na yo Eric Mandala. Avant toi, je n'avais jamais connu Sapiron. L'amour, le vrai romantique, l'inégalable. Marianne, soki otiki ngai ye, vie na ngai ekoti laisser aller. Nazwi facilement laisser passer. Okobanza moto alali nzoka we na ye. On a dédié, on a vu nanga Roger Ndonga, les colonisateurs. Les grands, les les grands. Faut grand les grands colonisateurs. Na Autriche, na Alik Makanaki. Ratarate. Massamba, Jesse Maye, Dieu Koleka, je reste Peugeot, je reste Machiavelli. Voilà. En tout cas, on a vu que Bota vraiment là, je vois père Nanga Pichumbombo. Babi le Mbigazor, il y a Bruxelles Pichumbombo dans beauté na mbongo na bilamba et elle racheo Pichumbombo dans le Mbigazor ya Bruxelles. Na père Nanga Donan Tsumbo, moté maman Lycienne, vous avez Belair au Saranate. Anizitou l'américaine Anizitou en tout cas, la pesi mo mbote ce que l'américaine Anizitou na kulutu Alain Mokemo na Londres. Alino Mokemo, mère Nanga Goretu Louvezo, Elisabeth Mayangi Mambuta. En tout cas, la pesi mbote na mère Nanga Mama J de Londres, pourquoi pas Huguette Mulunga, moi si kitoko Nzambe asala ye bien, motema ya papa Firmin Matoto na Jacques Pombo ya centralisation de Paris. Hein? Centralisation de Paris, notre commune na suka te. Na pesi no mbote donc Paris ya mbongo na bino président Reagan ayebi. Junior Mutuka boye Kinshasa bokomi le 13 avril après so quelque chose ba mon concert na Shark Club bokomi le 8 le 13 bobeti. Accueil wana bokutana nango. To population bazaki présente mokolo wana ba warrior. Nayebi te esalaki yo ndenge nini? Ouais, en tout cas, ça va nga Bato mo drone emataki ya ndeke emati vraiment. Ndeke esololaki. Ebi kaka King donc biso déjà ba plein ba bakoyembisa bato ya makambo na biso esali nga suka na bien na mona bato bayaki ebele. Et puis na profite mpe napesa bango nyonso mbote ba warrior nyonso esika bozali mbote na bino de la part de Junior Motukwa na F Victime Mobimba. Donc esalanga suka na bien quoi, suka na bien bato bayaki ebele mpe bana matete na bosani bino te ba Modero Banga ba Bogar Kitoko, Bogar Kitoko amona mbiza mais azalaki wana. Donc ba Modero Banga ba tonton manager ba Marco Boala ba pesi nanga li Ebondo Amiral Mozande champion dinosaure ba nzoi nyonso boyaki wana mpona kosoutenir artiste na bino Junior Motukwa. Merci na bino vraiment. Oui, merci Nekou, les patience, la référence bruxelloise na infinitif Gilles Vassimba motema mère na nga Tania Mukoko Miss Londres bon toza na bango na Kinshasa awa eh, Mohamed Juma na bi kala te toza na l'américain Mohamed Juma ndeki bozo ebele ya kosakana te infinitif Gilles Vasimba eh, Junior Mutuka tokomi na soba na suka ye tozwaki na jour ya pied levé tosali mpe mission ya kotelema mpona okilobi mawa toyebi kaka so liloba vraiment ya suka ya koemettre ouais liloba suka na ngai eza kaka bon eza ya suka mais eza mpe ya suka te mpo toza nano te suka émission 2123 pardon toza nano boya bandeko na nayebisaka bino na conseiller bino oyo aza na besoin azwa chéri je t'aime bokende na musique du monde déjà ba streaming euh, spotify itunes euh, deezer batubidi bobeta chéri je t'aime junior moto quoi junior moto quoi bokomona nzembo na nga chéri je t'aime eza wana boye mpe na youtube na biso ya orchestre ya groupe f victime bomona nzembo eza wana euh, chéri je t'aime et puis oyo baza na besoin bazwa ngai bokende instagram na nga junior motukwa officiel na bareseau sociaux na ngai nyonso nakoma junior motukwa officiel et puis na youtube na ngai nde eza junior motukwa tv donc voilà. basabone mpe na basabone basabone ebele ebele basabone vraiment esala biso suka na bien oyebi te na bambote mama osilana soki osilana na mbote wana ndenge akunga yo kaka te bato baleki ebele na ndenge akunga ezwanga tete na bandi nakende nano états-unis vie na ngai chiko zikianda zikiene robert mignon masamba eh, john kayembe jeanville mokeba trésor finda makila bachampion epuis nakobosana te kele charleston mobali ya pembe mao egobe mobutu lito de kaso kanangola le boss epuis nazongi na canada namoni beni mongo namoni motu na ngai eh, eh, nakobosana te motu na ngai eh, ben wayiki ben wayiki na canada biso naye kota france naomona ba gervais masamba namoni ba die koleka namoni ba geres peugeot namoni ba ba diesel london ba fabrice chendela oncle désiré boyila namoni ba fanon wifi fanon wifi mbote na yo epuis nakobosana te moto nanga geres makapeli le boss barabara mayele na belgique mbote na yo sika ozali epuis moto nanga trikson kongolo epakolami yelaka na belgique Paola Schengen kongolo epakolami Paola Schengen. Kilo Londres. Kilo Londres, mbote na Paola Schengen. Et puis nga na Londres, non natali na maman vie na ngai. Euh, Seydou Mobedi et puis namoni Gauthier Luboa. Et puis pendant que ça, master na ngai Jerez Peugeot. Jerez Peugeot. Fort. En tout cas, merci. Euh, Koko Arafat Makizembe, na suki na vraiment lelo, ba Dadi Chombo. Dadi Chombo en tout cas mikili c'est moi ya courageux na pesi yo mbote na ye na poso sisa bana poto bana mokili en tout cas soki osepelaki na émission euh, s'abonner vraiment merci na LDB c'est aujourd'hui derrière la caméra merci na ope Eliezer pour le image pour bon na régie finale natiki bino na Junior Mutu quoi asik ça va bercer bino vraiment mémoire na ngai emeki kobosana yo malheureusement nakoki te basouvenir eleki motema mpe emeki kaka koboya yo ok eza nango mosala punda nasengi ya bandon absence na yo liwa na ngai lito de castro présence na yo nde bonheur mon amour lito motema supporte supporte badéception ekomi overdose à quelques mètres ya liwa ordonnance ya médecin esengi présence ya moto nalinga pene ya mbeto na ngai mpo nga nabika ifolito de castro mpo na retrouver bonheur mon amour lito motema supporte supporte badéception ekomi overdose à quelques mètres ya liwa voilà oyo eza chéri je t'aime en tout cas botélécharge nzembo boyoka nzembo eza na mélancolisme ebanda na ebandeli ti na suka donc awa place moko te ezaki na koto alinga yango te te awa eza banda na ebandeli ti na suka eza na mélodie eza na mawa eza na maloba donc voilà c'est junior motu quoi mister chéri je t'aime mikolo en direct en tout cas merci merci.